Vraiment nayebi te bandeko na nga, naza nano na mpasi mosusu. On m'apprend que chantier na nga eza kota mbudi, bayebisi nga ke bazobuka, et pourtant bamikanda nyonso eza vraiment na etat naza nango na bambongo na nga na dépense oyo eza lokola bayengi baboma ngai. Et pourtant na bamikanda na bango, basignature hôtel de ville mpe ezalaki. Vraiment bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te. Bamikanda to ya bacadastre tobimisi, on nous apprend ke bazobuka. Natonga deux niveaux na mbongo na nga mpasi, na état oyo naza no santé eza bien te, on m'apprend ke baobuka. Vraiment bakonzi, botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya mpasi kotourne na basa moi, et puis nabundi, natongi deux niveaux, bayebisa nga baobuka yango kaka boye. Vraiment nayebi te, et puis na état oyo naza nango. Donc bakonzi, vraiment botalela nga likambo oyo, tofuteli trop, na bundi. Vraiment nayebi te bandeko na nga, naza nano na mpasi mosusu. On m'apprend que chantier na nga eza kota mbudi, bayebisi nga ke bazobuka, et pourtant bamikanda nyonso eza vraiment na etat naza nango na bambongo na nga na dépense oyo eza lokola bayengi baboma ngai. Et pourtant na bamikanda na bango, basignature hôtel de ville mpe ezalaki. Vraiment bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te. Bamikanda to ya bacadastre tobimisi, on nous apprend ke bazobuka. Natonga deux niveaux na mbongo na nga mpasi, na état oyo naza no santé eza bien te, on m'apprend ke baobuka. Vraiment bakonzi, botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya mpasi kotourne na basa moi, et puis nabundi, natongi deux niveaux, bayebisa nga baobuka yango kaka boye. Vraiment nayebi te, et puis na état oyo naza nango. Donc bakonzi, vraiment botalela nga likambo oyo, tofuteli trop, na bundi. Vraiment nayebi te bandeko na nga, naza nano na mpasi mosusu. On m'apprend que chantier na nga eza kota mbudi, bayebisi nga ke bazobuka, et pourtant bamikanda nyonso eza vraiment na état naza nango na bambongo na nga na dépense oyo eza lokola bayengi baboma ngai. Et pourtant na bamikanda na bango, basignature hôtel de ville mpe ezalaki. Vraiment bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te. Bamikanda to ya bacadastre tobimisi, on nous apprend ke bazobuka. Natonga deux niveaux na mbongo na nga mpasi, na état oyo naza no santé eza bien te, on m'apprend ke baobuka. Vraiment bakonzi, botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya mpasi kotourne na basa moi, et puis nabundi, natongi deux niveaux, bayebisa nga baobuka yango kaka boye. Vraiment nayebi te, et puis na état oyo naza nango. Donc bakonzi, vraiment botalela nga likambo oyo, tofuteli trop, na bundi.